toma basite mikei ya bamba pamba, pamba. oyo bapata punya oyo ezanga ntina ezaya sale teezaya sa baboya basasero tebeeskobisaba kombo yalobibasit ya pambama pamba, pamba. tozobapola bangobaiya s amdia a atozana na kati ya otawa capitale ya canadasymbole ya parlement yango nabinokaka ete oj gbs maekemédia oyo bino bolingi bolandanga na ntongo yalobie onoyonayebisaki bino tokoma awa tokomi mpenza na kati ya laboratoire mpo tonyata oya bino fourmi rouge naye lisusu kosala appel ndenge bouti komona en plein iver oyo tozozela mpe tozorekommande bana congo tozo rekommande na monseigneur mosengo Monseigne na baeveke na biso mokolo kanambe akokangama botindela biso ye na canada bomoni place n roue auti kotambola ko, ko, ko donc soki naino motu azwa torture ya hiver te ya baneje te botindela biso awa kana mbeto kotika ye penza na ndenge ya bomama na ye akozwa derne de torture na kati ya iver na kati ya baglace na ye na minde bon. fi rouge naye kosala oyo eza mobilisation générale wana ezalaki parenthèse mpo na kolakisa nemi nuero 1 mostre demo ya hipolyte canambe tokotika ete tozosala appel na bandeko na biso bakongole nyonso ya motréal mobilisation générale otawa edmonton calgari winnipec ba province nyonso ya canada mobilisation générale le 23 février tolobi biso nyoso na kat ya capital fédérale na otawa i te babundeli nyonso ya canada oyo tomoni ba resultat place oyo tokomi lelo ezali grace na yo papa jeune mama oyo telemaki lobi oyo minimizaki ba aktio na yo baresulta yango yo kanambe toza kokanga ye toza kongwata ye tobengi babundeli nyonso to se retrouve na katia capital fédéral armée de terere caso a casho présence eso senga le commandant de troupe diedonengani présence esakosenga pe stavnoso sisodo shango a shango commandant kis biso nyonso to cutana na, na kati ya capital fédéral dani moqe fos na kati ya moque na yo le patriote dani bino nyonso derrière le commandant de troup po penza moqili mona que canada nous sommes en œuvre comandat de troupe le dieu ngani 514 bataillon bavivre tobosani te tokiti na kati ya 63 bataillo na kati ya capitale fédéral jeunesse nyonso bamama nyonso babundeli nyonso botelema stanislas fils de jésus oyo oza na kati ya masolo yango wana na premier rang moulele ya prière kobanda mercredi jeudi vendredi toza koselibérer na kati ya mes tohe to chaufe to ba enemi oyo bakoteli biso na congo to utilize armes le plus puissant bibl olobi la parole est une puissance mpotoparalise oyo nyonso enemi ya ba kongo atelemi na yngo na mboka bakolabo batraitre oyo bacorompre bango na mbongo ya makila mpe basede kongo tokoteleme na bango komanda supreme alobi tobosani te kosala appel na baprésident ya communauté congolaise nyonso ya canada ezali mbala moko o touche cesi na yo 2nddi baprésident a comunauté congolaise nyono ba province nyonso présent na kati ya catédrale tokovérifie tosali appel na jean oyo aza na 514 montréal présence na kati ya catedrale tosali appel na fredi kabongo oyo oh aza na 416 na kati ya catedrale tosali appel na placide oyo oh aza na kati ya capital fédéral mpe baprésidet ya comunauté nyonso oyo besika bokozwa message oyo oh l'urgence simpose ya presence na bino na bakongole oyo ba, bakorejuindre ba biso eyindauti koloba mobilisation générale canada mobimba ozali congole presence na yo le 23 na kati ya catedrale place tokokanga bandoki Oh, Au bah, l'obaka pamba pamba na magamba, Congo, Eza le 23. Au bas, l'obaka mon anate. bandokia Congo. Fourmi rouge, zako sala appel patriotique. Nazako zako lance appel patriotique. Na ba sango, oto Bengi ba prêtre catholique. Ya Canada Mobimba, Ba a, ba abé. ya kanada mobimba ba province nyonso ba frère tobengi ba seur religieuse oyo tobengi bamamelo na kwe nyonso oyo ozali ya canada obengami le 23 tobengi ba presiden ya comunauté catolique nyonso bazali mpe bozali na kati ya canada tolobi kaka otawa te canada mobimba mpo na ko repondre na appel ya archevque oyo ordre euti na kati ya rome esika ye moko wa yambo azali mpe ekiteli biso na canada mpe mokili mobimba na kadre ya komba ya libératio ya congo bobengami bino nyonso baconfession reli donk eh, bana congo bozwa bapaster wana bozwa bango en charge eglise mokomoko ezo fonctionne na congo peuple kongoles bozomona bango babimbi na mpwisa Ba oyo bakosi peuple mbula na mbula nzoka ezalaki probleme ya poche na bokultisme na kindoki na kati babimi na mpwasa paseke monstre abimisi maseke bango mpe babimisi maseke peuple khretien bolanda la, bango te na maloba ya lokuta me bosala na bango face mwana na mwani abendana eglize etikala vide comandan supreme nasukisi mpo na ko informer atawa gatino le 25 conférence debas na kati ya église na biso marie médiatrice le 25 février oyo masolo ezali avec abbe kaumba toya lisusu ebele tolemba te eza makambo a mboka soki totelemi mbwi nde place mpenza tokotikela bademo espace te tokotikela baenemi ya kongo espace te le 25 appele patriotique na sosol oyo ya église na biso marie médiatrice tokutani lisusu mpo na conférence deba boya bodécouvrir banani bakosimba masolo wana mpe totuna na mituna pe tozwa to barésultat mpo na libératio ya kongo bangombe nyonso ya ba, bandundu bangombe rwande ya bandundu bazwa moto bandeko na biso bangwashi bana na beto bangombe wana balata moto badisparaitre a mabele na -ma biso bolala te totelema tokomi na bitumboy ya suka merci jbs avec kongo ya lobi pocom lebengami biso nyonso mpo to repondre pour la première fois na canada na histuire ya komba na biso ya libération tobengami por to repondre na appel ya archevêque oya otawa na omone na biso abe albert kaumba oyo milulu ya e ebongisami su la permissio ya moto na yambo ya eglise katolikue oyo ya biso pape mpo na kongo yango wana tolobi boye mesi ya kafukafu ebongisami vndredi le 23 vendredi oyo oh alobi le 23 février 2018 na ngonga ya 17 hee na ngonga ya 17 heure na cathédrale notre dame dotawa nazopesa référence po tozobanda na kopesa annonce oyo cathedrale notre-dame dotawa ezali sur susexe en face ya miser bosar oyo bayebi ambassade états-unis eza juste à quelque maître y Etazini, a a ambassade états-unis na kati ya otawa entre avenu gug na sain patric wana eza référence pona baoo baza na otawa dr alan kabuya na fron na kati ya catedrale mama denis wangata mama ma bapatriote ba mama ya masolo na kati ya masolo oyo ya otawa tokobelela mpo na mama na biso michel biso nyonso babundeli nyonso tozala na kati ya katedrale otawa mobimba otawa mobimba esqize eza te otikali na ndako tokangi yo ndoki po eza tango tozokanga bandoki oyo bazo distrare biso explication e alite excuse es alité ponna vendredi lele le 23 na qat ya 46e bataillon le pres, président mabis présence es4a eric samba présence président lopez zeno bosalama solo ya qo représenter toronto mpe mobeti monduki oyo tobengi lor mbakama présence toyebi oyo ozali na masolo voila tokosukisa mpo na koyebisa bana kongo tango ebelemi bosala face na bapasser sorcier Bo, séloigne na ba église na bango bapaster sorcie oyo bake korei tolobi mpo na bato oyo baza ba na tendance ya mirmire o oh, bapriere na bino o oh, te bitumba ya kongo tokobunda yango na baforme nyonso tokobunda yango na baforme nyonso ozali mwana kongo ata soda oyo asimbi monduki Pour akende nager, a, na a kontak ka nakatiumba tumbaoyo yo spirituel. A reconnaître ka A préparer ka komba na ye. Na katia komba o yo ya prière. A taka nzambe liboso. Voilà. vendredi à vendredi. Tozok sal attaque Tozok de ko, tozo ko paralise. Force nous so démoniaque. Ya hippolite kanambe. Tozok utilise. arme spirituelle koparaliser bamukuna bapasser ya basorce nyonso bapasser ya babal basoni kafuta baka5n bamutombo baparser démoniaque nyonsoo batelemi mpo na kodéfendre monstre oyo azali kosacrifie makila ya peuple congolais le 23 tozokita mpona kodéfenser dejà kodevancer koparalise bango nyonso ensemble na baprêtre na biso catolique ensemble na bapasteur ba homme de dieu oyo bakozala tokozala ensemble na kati ya cathédrale mpona komema ba intention de prière na biso na oyo etali journée ya le 25 février na kati ya kinshasa marshe ya kafukafu oyo tolobi kongolais kozonga nsima te kongolai tozomona depression religieuse baprotestant congolais nyonso oyo bozali na kati ya kapitale fédérale mpe na baprovince nyonso bobengami le 23 bakimbanguste nyonso bozali na kati ya kapitale fédérale mpe na baprovince nyonso ya canada bobengami vndredi le 23 ba église nabiso ya pentécotiste na ba pasteur nyonso engagé pour le christ jésus christ pour la libération de la rdc bo bengami na kati ya cathédrale sans ignorer ba confession oyo nyonso totangiawaté pe ba congolas nyonso ba crétien nyonso moto akosa yo te eza likambo ya mabele eza likambo ya makila oyo ko ko eza kosopana motu aca barire aca yo barriere te yo moko ozwa temps ya korefléchir tenps ya méditatio temps ya intimité na nzambe po oyeba ete ezali devoir na yo ya kosa ngage na mese oyo ebongisamil23 oyo ezali na prière pour la rdc crétien ya tendance nyonso tokutana na kati ya catedrale diaspora mobimba ya canada toyindisa le 23 2ndedi oyo oh esqise ezali te ya alobi metemoa en épreuve yesu oyo tobondelaka alobi metemoi en épreuve tokanisaki ezali pete mpo na kongo ma tomoni ete nzambe alobi tochayanepre